Lobi tozalaki awa na papa na biso Josué alimbolelaki biso nini ezalaki sacrifice pe alakisaki biso lolenge ebele lolenge nini tokoki kosala po ete sacrifice na biso ezala na impact po na kokangola biso. Alléluia. Alléluia. Esengelaki na biso toyeba comprendre ete sacrifice eza eloko moko to eza likambo moko très importante na vie ya mwana na Nzambe. Alors awa tozomona lisolo ya mwasi moko soki tokiti nanu mosika kuna na Biblia a partir ya verset 16 tozomona likambo ekomaki na Israël parce que Israël ekomaki kotambola mabe baponaki Nzambe mosusu batikaki Nzambe na Israël mosali na Nzambe ayaki koloba alobi ete toyeba kopona kati na Bal pe Yawe na mapinga nani aza Nzambe ya solo. Eli mosakoli na Nzambe adefiaki abetaki mondenge na baprofeti ya Bal pe Astarte koloba ete ya ngai Nzambe nde eza ya solo kasi po tolakisake Nzambe na biso oyo tozosambela aza na bomoi esengeli na biso totia mbeka mbeka wana tokotia tokotumba yango te mutu na mutu akobelela Nzambe na ye pe Nzambe oyo akoyanola na moto ye nde Nzambe ya solo. Zalaki likambo munene Israel eningani batu baye bauti bipai na bipai pona kotala entre Bal na Yawe na mapinga nani azali Nzambe ya solo. Toyebi histoire wana ndenge sukaki ba profeti ya Bal bacheki mbeka na bango kasi etumbamaki te. Eliya bandaki koseka bango koloba tango mususu Nzambe na bino alali tango mususu Nzambe na bino akendaki kotambola bobelela ye po akitisa moto me moto etikala ekokita te parce que banzambe wana ya bikeko baza banzamba solo te. Amen. Bible lobi tango ekomaki ngonga na ye à l'heure de l'offrande abongisaki hôtel atalisaki biso importance ya hôtel abongisaki hôtel pe na hôtel wana atiaki sacrifice na ye me likambo ya kokamwa esika abelela Nzambe na mbala moko azwi nanu mai abandi kosopa likolo ya sacrifice pona komema bango na kotalisa bango ete oyo ekokaki kozala impossible pona batu parce que eloko oyo basopeli mai eloko oyo basi batie mai po tumba yango ekomi pasi presque impossible mais amemaki bango na dimension tango batie mai Bible elobi abeleli Yawe na mapinga akitisi moto pe Israël mobimba egangaki c'est l'Éternel qui est Dieu. Azui ba prophète Abal babomi bango. Mwasi Akab Jezabel tango ayoki bongo lobi lelo na kolala te il faut mutu ya Eli ekatana. Eli tango ayoki sango wana esali ensomo. Mutu awuti ko défier batu 450 prophètes ya Baal, 450 prophètes ya Astarte, mais liboso ya mutu moko pamba mwasi moko boye fidèle mwasi ya mukonzi abangi akimi. Tambatindi ye alobi kende na Torah ya Kerit lokola na epoque wana mai ezalaki te mvula ezalaki konoka te bokauki ekotaki na mboka Eliya ke na Torah akomi kuna bakorbo babandaki koyela ye bilei toyebi ete na nsima na yango Torah ekaukaki nde tokomi place tokomi na verset 8 ya chapitre 17 ya premier roi ayebisi ekende na ville oyo Sarepta na bongisi mwasi moko ya veuve po aleisa yo. Alléluia. Alléluia. Nzala ezalaki makasi pasi ezalaki makasi na mboka mvula ezonoka te boyebi kolona te boyebi kobuka te parce que déjà bozolona te batu bazalaki en difficulté batu bayebaki te bakolia nini mwa provision bozalaki nango bolie esili ekomaki pasi biloko na zando ezotekama te ville
bazalaki na difficulté moko énorme. Mais bazolobela biso ezalaki na mwasi moko akufela mobali. Azalaki kaka na mwana na ye mobali ya moke. Toyebi te batie âge te, mais nayebi ke mwana wana azalaki mwana moke. Mama wana atali ba provision azalaki na ngo ebandi kosila. Atikali kaka na fufu moke, atikali kaka na mafuta moke. Ayebaki ete par rapport ya quantité ya mafuta oyo, par rapport ya quantité ya farine oyo, na kosala mwa gâteau moke, soki tolie esili. Eloko muso kolie kozala te, tobandi kozela liwa. Parce que azalaki kotala pa ba voisin, oyoka kuna voisine abandi kolela, mwana nanga akufi. Okoyoka kuna abandi kolela, mobali nanga akufi. Okoyoka kuna bazolela, mwasi nanga akufi. Pourquoi? Parce que bazalaki na nzala. Mama wana pe akomi na situation oyo bilei ya suka yango wana. Alors biso ki tolie eloko akolia mususu ekozala te. Mutu pe akoya kokabela ngai ya kozala te. Talo biso na ba situation mususu ekomelaka batu e banyo pe kiso même kokaba. Okoma mona ke oyo zana ngo ebongi kaka pona yo. Ne situation ezalaki na sarepta. Ndena boye moi si on a une résolution, alors bi on etikali muke, tikaka kanabima, na lokota bakoni, na tango nazo tanga version na kamwaka, alors bi nazo luka bakoni mibale. Yo se mona koni mibale la mibiloko. Mais pour na kolakisa niveau ya misère, moi si on bi nazo luka kaka bakoni mibale, pour na sala gâteau. Nalia na mwana na ngai. Curieusement, amodi tata boko ya mukolo. Alobi, apusani epa na ye. Alobi, pesanga mai ya komela. Tikana na ebisa yo. Ezalaki pendant 3 ans boule ezalaki kobeta te. Selon les paroles de l'homme de Dieu. Donc pour dire que, même mai ya pamba, kopesa mutu, c'était tout un problème. Alléluia. Mais moi si on azalaki na notion ya accueil. Azalaki déjà na bolingo kati na ye. Elle s'est dit muto eza mupaya, asengi nga mai, tika kaka na zo mai na pesa ye. Na lingina lo bandeko. Quel que soit oyo za na vie, yebaka koyamba batu. Alléluia. Yebaka koyamba batu. Parce que Bible ezoloba, batu mususu ba yamba ba étranger ba yebaki bango te, nzoka ezalaki nzembe ye moko, na nzela ya koyamba, nde Abraham azwaka Isaac. Na nzela ya kozamba, nde Nzambe afungolelaka Abraham motema pona kopesa ye secret etalinga boma Sodome na Gomorrhe. Mwasi oyo abandi kokende kozwa mai, mosali na Nzambe alobi sukana nuwana, mai kaka te. Mele langana eloko ya kolia. Mama bandi ko samba. Alobi mosali na Nzambe. Nazana ngana volonté ko kaba, mais la situation nazana ngo. Nazana bio ko kolia te. Mobali nanga akufa. Nazana mwana moko ya muke. Mwa muke ya farine etikali nanga na mafuta. Nazoluka bakoni ndengo yake kokuta ngai. Na pelisa moto na lamba gâteau tolia na mwana na ngai. Soki esili. Totonda te soki esili to bandi kozela liwa. Parce que mutako kabela biso azate, mutako assister biso azate. Dans une situation désespérée, une situation oyo esika ya kotie la motema ezalaki lisusu te. Menzo kande mama oyo ayebaki te. Na kati ya difficulté wana Nzambe azalaki na plan malamu pona ye. Alléluia. Na lingi koyebisa mutu moko azala difficulté lelo, malgré difficulté ozana ngo, malgré situation ya passion oza ko vivre, ozo mona esika ko bimela te, na pesi yo déjà information ya liboso ya malamu. Nzambe azana plan ya malamu pona ye. Soki totali na 1 Corinthiens chapitre 1. 1 Corinthiens chapitre 1 verset 27. Nzamba alobi nini? 1 Corinthiens chapitre 1er verset 27. Bible alobi
Mais Dieu a choisi les choses folles du monde pour confondre les sages. Dieu a choisi les choses faibles du monde pour confondre les fortes. Alléluia. Situation zanango, Nzamba linga confondre batu baza pembeni na. Ba bakanisaka ba makasi. Ba bakanisaka bango nde bayebi. Ba bakanisaka bango nde basanango. Nzamba linga mema bango na confusion, mais na nzela na yo. Yo oza komi bona faible, yo oza komi bona pamba, dis-toi que Nzambe azobongisa eloko moko malamu pona ngai. Moi si on veuve, nenge tolobi azalaki na eliki ya te, tala mbala mususu, na ebite situation nini ozo traverser. Peut-être basi baboki yo na famille, peut-être basi baboyi yo, peut-être oza lokola Joseph, oh bakoseli makambu, asali na ye eloko te, mais moi si ya mukonzi na ye lobi alinga ki aviole ngai. Bakosela peut-être makambu na famille, babenga yo ndoki, ba rejeter yo, okoma yo moko. Na Lamentation, chapitre 3, verset 19 à 20. Jérémie azoloba, quand je pense à l'absinthe et au poison, quand je pense à ma douleur et à ma souffrance, mon âme est abattue au-dedans de moi. Alors, tangu nazo kanisa passion nazo mona, tangu nazo kanisa ba difficulté onaza nango, nazo mona pente na kobimela te, mon âme est abattue au-dedans de moi. Et ça na mutu muso zo mona azo seka, mais ko seka moko de façade pour mon tema eza ya kozoka. Okomona mutu moko azo tambola. Pourquoi? Parce que mon thème est Kozoka. Jérémie a dit, mon âme est abattue au-dedans de moi. Combien de temps? La situation est comme Elio, ton âme est abattue. Oza ko se poser ma question, na kosuka wapi, na kosala ndenge nini, ton âme est abattue. Mais na kati ya abattement na ye, moi si yo ezalaki quand même disposé ya kosala malamu. Tango mosali na Nzambe alobi na ye, cette femme avait compris quelque chose. Et esengelaki na se sacrifier. Parce que imaginez, mutu azana nzala, azana difficulté, mupaya aye, alobi pesanga na nubiloko ebolingi bolia. Mais bayebi sio ke biloko asuka yango wana. Pesanga na nunalia, et puis abino tokotala si. Kanisa lelo, ofandi na ndaku na yo, ozana nzala, ozana difficulté, pasteur aye. Eh maman na yeko tala yo boni, o malamu nazo yo kanzala. Te pasteur tozala biloko kolia te. Oye tikali, eza na oka muke, tolia kaka na bana, soke sili na yebite kutu lobi ekozala ndenge nini. Mais pasteur ayebi shote, zo sani wana nyoso tu. Biloko wana nyoso yaka nango, popesanga na lia. Na Kinshasa lelo tokoloba nini? Moni ba pasteur, ba escroc, ba pasteur, ba miyibi. Ba pasteur balingaka batute, ba pasteur balingaka bango moko babonga. Tokoloba ebele, ndenge tosito mesani koloba na Kinshasa. Mais mwasi oyo tangu ayoki mosali na Nzambe, akangaki motema te, akei asali lolenge sengelaki asala, asali gato na ye, aye apesi mosali na Nzambe. Mosali na Nzambe alie. Mais na maloba na ya bandaki koloba, alobi pesanga nanu. Je te le dis, na yebisio lokola mosali na Nzambe, mafuta ekokauka te, farine ekosila te, kino mukolo mvula ekonoka. Tala nanu maloba ndengo wana. Pasteur moko yepa na yo, alie biloko nyoso ndaku, na yebisio ke ngana lia nanu soki na sisi kolia. Omona biloko ebota masuna nzungu. Kaka ndenge na zoloba, toko qualifier pasteur wana na moyibi, toko qualifier na escroc. Mais maman oyo accepta ki kosala sacrifice. Apesi mosali na Nzambe. Yango ngana lingina tuna, nazalaki komi tuna, pourquoi faveur ya Nzambe ekitelaki mama oyo? Pourquoi faveur ya Nzambe ekitelaki veuve oyo na lombango? Eloko ya liboso, faveur est comme elle qui est pourquoi? Parce que apesaki
na motema na ye. Elle a donné avec son cœur. Elle a donné avec amour. Et elle a donné sans murmure. Alléluia. Alléluia. Et l'oko ya liboso. Oye ezala qui était faveur ya Nzambe et qui te la ye. Ezala qui était apesa ki na motema na ye. Apesa ki na bolingo ya motema na ye. Pe azala ki na koyima imate. Exode chapitre 25 verset 2. Nzamba lobi na Moïse, tongela ngai tabernacle. Bokotia or, bokotia boye, apesi ba matériaux nyonso esengela ki bazala na yango pona kotonga tabernacle. Mena sepela ka inde ko moko Nzamba lobaki. Alobi okozwa yango na batu oyo bakopesa na motema ya malamu. Alléluia. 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 Est-ce que tango kabela kanzambe ozalaka na mutema malamu? Est-ce que tango kabela kabato bayaka kosenga yo? Est-ce que ozalaka na mutema ya malamu? Parce que eloko oye déclencha ki faveur ya nzambe et pas ya mwasi wana ya liboso ezalaki na mutema malamu. Elle a donné avec son cœur et elle a donné sans murmurer. Mais yomba la boni tango zo pesa, tango zo kaba, ezala na famille, ezala batu na balabala, ezala na église. Est-ce que okabaka sans murmure? To milo belaka nini? Ozo kaba, mais motema ezo sala yo pasi. Pasi non pas parce que on sali sacrifice, mais motema ezo sala yo pasi parce que on sepelite ko pesa. C'est comme si on t'avait forcé la main. De koso koso pesa bongo kozela kozwa eloko pa na Nzambe te. Soki opesa kana motema eza ko ima ima. Soki opesa ka eloko ozangi bolingo ndeko ozo pesa zangi eza na tina te. Yango même Paul azoloba ata soki na lobi minoko ya sika, ata soki na pesi nzoto nanga po batumba yango, soki bolingo eza te eza pamba. Alléluia. Alléluia. Tango pesaka et pas na batu. Tango pesaka et pas na Nzambe na église. Est-ce que tu le fais avec amour? Est-ce que tu le fais sans murmure? Alléluia. Et loko ya mibale. Moi si oyo apesaki na bolingo, oyo ezalaki important po na ye. Oyo ezalaki fi na ye. Parce que fi na ye bandaki kotala kotalela kouta na oyo alingaki kolia. Alobi soki tole sili tokozwa mwa quelque temps ya kovivre, quelques jours ya kovivre, mais soki nzaleye makasi ngai na mwana nanga tokokufa. Malgré réalité wana, malgré vérité wana, cette maman a joué risque ya kopesa. Alléluia. Alléluia. Tala kosala sacrifice hein, et ça risque. Moutou azo sala sacrifice, azo risqué, azo tia vie na ye en danger. Tala, ce qui sacrifice pour na yo eza risque te. Ce qui sacrifice pour na yo eza perte te. Sacrifice na yo eza pamba. Un sacrifice doit faire mal. Yangona Paul azoloba na ba Romain, alobi, offrez vos corps comme un sacrifice vivant. La kanisi sous maloba ya papa évêque. Alobi, bazwa ntaba ya mobimba. Babomi ete, bakangie makolo na ye, baye babuaki ye na moto. Ntaba wana kosala nini? Église, ntaba wana kosala nini? Ekoganga pona nini? Azoyoka pasi. Un vrai sacrifice. Et ça sacrifice aux hommes et mamoutou. Il y a qu'on soit risque. Risque pour la vie na ye. Azotia vie na ye en danger. Azotia famille na ye en danger. Azotia nyonso na ye en danger. Maman oyo a comprena ki alobi soki to silisi kolia to kufi. Mais malgré réalité wana azui risque a tie vie na ye na ya mwana na ye en danger a pesi mupaya.
Est-ce que vous êtes capable de faire ça? Biso tozalaka pona kaba. Nalingi na kaba $10, mais nayebi ke nazana $50 na sima. Nalingi na kaba $100, nayebi ke nazana $3000 na sima. Donc quelque chose qui va m'écouter rien. Na miso na biso batu, ezambongo ebele, na miso na biso batu, opesi ya ebele, mais na miso na nzambe, osali eloko te. Yango wana tangu Yesu azotala batu baye kopesa offrande, alobi mama oyo apesi koleka batu nyonso. Apesa ki te koleka batu nyonso mbongo na ezala ki ebele, mais apesa ki tout ce qu'elle avait. Atie vie na ye en danger, azui risque ya koya kopesa epai na nzambe, ayebi te lobi na ko vivre ndenge nini pona tikali na eloko te. Risque veuve oya Sarepta azwaki yango wana. Non seulement azwaki risque, non seulement apesa ki na bolingo, mais moi je ya Sarepta azalaki lisusu kopesa offrande na ye avec foi. Avec foi, pourquoi? Parce que mutu na nzamba alobaki soki opesi nga na le nalobi yango mafuta ekokauka te, fufu pe kosila te, kino mukolo mvula ekonoka. Mukolo nini mvula elingaki enoka bayebaki te. Mais cette femme s'est appuyée sur cette parole afandaki likolo maloba oyo, asimbaki maloba oyo, alobi mosali na nzamba si alobi. Elle avait la révélation. Azalaki na révélation soki Eli azalaki nani. Eli petango yake pa na ye, il ne s'est pas présenté comme ngai mosali na nzambe, ngai nde prophète munene, ngai nde na utiko bomisa ba prophète ya Baal pe Astarte. Alobaki yango te, alobaki tout simplement pesa ngai. Mais par rapport, il y a Moutouango Nenga Zalaki, maman a eu révélation, non, c'est un homme de Dieu. Le col à lobi boy, tikaka na sala na kondima, parce que je sens que moi Moutou a lobi koko kisama. Alléluia. Alléluia. Bible lobi, sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Ndeko, même ceux qui ont pesé ndengenini, même ceux qui ont kabine ndengenini, ceux qui ont sali yango na kondimate. Sacrifice na yozapam. Parce que Bible lobby, c'est lui qui s'approche de Dieu doit croire que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur. Mofuti ya baïdo so baluka kai. Ya mofuti ya baïdo so basala ka sacrifice pa na ye. Mofuti na baïdo so batia ka vie na bango en danger po na ye. Gagneur d'âme, est-ce que tu es prêt ya kotia ba vie na biso en danger? Est-ce que tu es prêt? Il y a kotia ma famille na biso en danger pour Nzambi. Est-ce que tu es prêt? Il y a kotia vie na biso en danger. Tout se sacrifier biso moko. La veuve de Sarepta azwa ki risque wana. Azalaki na foi. Mais foi na ye azalaki ndenge nini? Ya liboso. Ah. Foi na ye azalaki en l'homme de Dieu. Andimelaki na mutu na Nzambe. Bible lobina 2 Chroniques chapitre 20 verset 20. Confiez-vous à l'Éternel votre Dieu, vous serez affermis. Confie-toi à Dieu. Mikaba epa na Nzambe. Nzamba lobi akokembisa yo. Aopeso makasi. Ojene ta 40 jours lokola Yesu. Okozwa penza makasi. Mais soki ozana ba problème. Olingi olonga. Balobi, confiez-vous en ses serviteurs, les prophètes, et vous réussirez. Alléluia. Confiez-vous aux prophètes, les serviteurs de Dieu, vous allez réussir. N'évitez parfois de échouer. Mbala toza ko échouer na ba démarche na biso. Toza ko échouer na ba activité na biso. Toza li ko échouer même na classe. Pourquoi? Parce qu'on ne se confie pas aux hommes de Dieu. Papa béni, papa béni. Pasteur Joseph, pasteur Boni, pasteur Nestor Boni. Problème est athée. Mais est-ce que l'issouni nous a talé là yé? Tala, mutu azako se sacrifier na l'issou. Ya kondima. Likolona mutu na nzambe o atelemi liboso na ye. Bible le dit tu vas réussir.
Réussite. Et ça na maboko batato. Et ça na maboko na bango. Soko lingo réussir. Et ça na maboko na bango. Kota la bango teo pasteur Nestor. Okutu. Cordon fikia bana yo kanzala na sombela ki koka. Te kota la ndengo na te. Yo tala nde oyo kati na ye maloba na nzambe nde zako bima. C'est alors que ceux qui ont poussé na vision wana na mayele wana oyo ya koloba. Tango kotia ngona misala, tu vas réussir. Alléluia. Et là quand ya bibale moi si oyo andimaki na nini lisusu. Elle a mis la foi dans la parole de l'homme de Dieu. Ha. Atie kondima na ye na maloba ya mosali na nzambe. Tala. Oyo mutu na nzamba lobaki na ye, ça n'avait pas de sens. Mbala mingi to eshuwaka pourquoi? Oye pas pasteur. Pasteur a yebi si yo loko il faut ça la polonga. Yo bandio raisonner. Oh pasteur a lobi yango te. Oh pasteur a lobi, c'est impossible. 1 plus 1 égale 2. Ya bandio bisanga 1 plus 1 égale 3. A rien kosi. Namoni azana nguya te. Elle s'est confiée aux paroles de l'homme de Dieu. Bible zoloba, wana na tangi. Elobi, na Esaïe chapitre 44. Esaïe chapitre 44, verset 26. Où ils ont intéressé biso plus. Esaïe na partie A. Bible elobi, je confirme la parole de mon serviteur et j'accomplis ce que prédisent mes envoyés. Amen. Maintenant, le bantam est maboko. Bible lobi, Zambe a confirmé. Donc, a kokisaka, maloba ya basali na ye, a kokisaka, o batinda mina ye bazako loba. Ndeko, soko yebi yango ko réussir. Elle avait confiance na mosali na nzambe, pe azalaki na confiance ya maloba ya mosali na nzambe. Tango mosali na nzambe alobi na olikam. Ndeko pardon, ko betaka machine te, ko calculer mingi te. Yo salaka ka ndenge alobi. Soki résultat ezate, zonga yaka kotuna ye. Parce que moi so pe, mukolo mwana na ye abelaki akufi, azongi alobi mosali na nzambe. Na fandaka na ngana zalaki kimia. Oye pa na ngai awa, problème ezate to su biloko ya Golia. Mais comment se fait-il que mwana na ngai akufi, yo salia? Parce que abandi komitu na memuto yo. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi na komi ko échouer? Tala, soki mosali na nzamba sa lobi na yo likambo. Okoti obandi ko sala. Tango moni échec, zongela lisusu ye. Papa commerce yango lobaki. Na banda ko teka na nga bien. Na mataki penza makasi. Na zoki ba bénéfice. Mais tala siko na bandi ko kueya. Nzambe na yo alobi nini? Akopeso ba directive asika. Okomona nengo kolonga. Mama oyo a pesi sacrifice. Pourquoi? Parce que mosali na nzamba alobaki. Soki nga na le mafuta kosila te. Soki nga na lie farine kosila te. Ce qui est insensé na miso ya batu. Parce que pourquoi biloko so lié et se continue na libumu na yo. Siko farine kosila te ndenge nini. Po oyo no soto ezalaki na kati to sito sopi to sangisi na mafuta to kalingi gâteau ebeli yo lié. Siko kuna na kati kozala ndenge nini. Mais curieusement maman wana tangu apesi mosali na nzambe allié. Tangu asili sikolia. Alandeko pour sacrifice na yo et réussir. Pour sacrifice na yo ezala créer na nzambe. Pour sacrifice na yo ebota ba effet. Esengeli oyeba papa Josué ebisaki biso lobi sacrifice ezokotisa biso na alliance na nzambe. L'alliance c'était quoi? Pesa mosali nanga alia. Tango akosilisa kolia et pas na yo pe bandi ko se multiplier. Alléluia. Alléluia. Alors bakite tango kolinga kolambe na yo moni fufu e matite. Alors baki pesa alia. Tala Bible zoloba mbuma soki baloni soki ekufi nanu na mabele te
moyen ebimisa mbuma mususu ezate. Tala zwa mbuma ya nguba, zwa mbuma ya madesu, tia na mabele lona. Phénomène nini lekaka wana? Mbuma wana ekufi na yango moko. Etango ekufi na yango moko, nde vi ya sika ekobanda kobima. Donc Eli alie nakoloba aliaki vi ya mama wana na mwana na ye. Aliaki yango spirituellement na makanisi na bango basi tala ezana bana mususu so mupaya ye kotala bino bobombe na chambre posoka bochai mupaya wana fufu alia mwana fandi kaka boy misu na fufu mupaya mupaya kacha kotsi na loboko yepe loboko elanditi na munoko mupaya amelipe so idiu nasir mwana fefu wana da osala bongo po azo statir pendant que non vie yango ezo kende eloba nango bato publicité énergie yango ezo leka kaka bo énergie eleka mais muto na yebi eta bibeli soki wapi abandi ko lia biloko ngai fale na lia to liwa mama pe ye moko azali ko milobela kati na ye liwa yango ezo ya papa oyo aolia fufu na biso to kito kufa mais afandi azotala tangu Elia sisi kolia mama ona akei atali lisusu farine oyo ezalaki ya sakombi moko ekomi dibikolo azui alambi bale esilite ebaki tala ça va bien Nzambe aza bien. Il suffit seulement de comprendre, on se connecter. On se connecter na maloba na Nzambe, on se connecter na mutu na Nzambe, on se connecter okota na alliance na Nzambe. Ndeko, sacrifice na yo tango kosala yango, Nzambe akosepela, pe koyeba kopambolama. Alléluia. Alléluia. Sacrifice na yo ekoyeba kosepelisa Nzambe. Papa Josué yebisaki biso. Oyo ba prière na yo ekokoka ko résoudre te. Oyo kolela na yo ekokoka ko résoudre te. Lamentation to tangi yango. Jérémie azoloba, quand je pense à l'absinthe et au poison, azokanisa ba difficulté, ba passion azomona na vie na ye. Abandaki peut-être kosambela. Alors mon âme même est abattue au-dedans de moi. Mais abattement na ye, yango na Bible ezoloba. Ba souci na yo ekobakisa ta litono moko te na maloba na Nzambe. Ekolongola ta litono moko te na maloba na Nzambe. Okoki kolela banda tongo tipoko anga biso pe nyonso tosangani toye tolelisi yo ndeko Nzambe akopesa solution te. Mais Nzambe akopesa solution soki o risqué. Nzambe akopesa yo solution soki otie vie na yo en danger. Ya bibale sacrifice ya mama oyo epekisaki kufa. Sacrifice na ye arrêté kufa parce que azalaki kozela liwa alobi soki na lié to silisi to kufi. Mais Bible lobi sacrifice na ye et arrêta ki kufa. Sacrifice na ye salaki lisusu nini? Sacrifice na ye ndenge papa Josué ebisaki biso lobi et atiraki présence ya Nzambe na ndaku na ye. Pe présence ya Nzambe tango ekoti Nzambe asali au-delà même ya pensée na ye. Tala Nzambe tango apambolaka Bible lobi il va vous mesurer avec la mesure dont vous vous êtes servi. Mais na sepelaka nini? Alobi une mesure serrée. Tala tia fufu na kopo fina fufu wana o fini penza bien o ningisi fufu ko sa nini? Ba mama bateka ka basawa te o tie na kopo o fini yango et puis on ningisi fufu ko sa nini? Ekiti o bakisi lisusu o fi donc Nzamba lobi il va vous mesurer avec la mesure dont vous vous serez servi, une mesure serrée, secouée. Et puis bandi ko déborder. Zwa kaka kopo oyo toki tout simplement au sopi na oyo za serré, oyo za secoué, oyo za serré secoué ko lekebele.
Nzamba kosala tango yo za ko se sacrifier, tango tie vie na yo en danger. Nzamba kosala même au-delà ya makanisi na yo. Papa lobaki na biso, azongi selo peut-être ka mbongo te, peut-être ko peso santé. Mbangu, mosali na Nzambe moko. Na mwasi na ye bafandi na ndaku. Bazalaki susu na eloko te. Bazalaki na $20. Et $20, on a fait la paix à moi si nae, à que nous sommes à moi quelques provisions pour va continuer à lier nanda. Et comme il n'a pas quoi mon dimiaye. Oh non papa Josué, n'enga na zabo epenza moi na baliba bengane na classe. Il fallait afuta. Ma frère participation à examen combien au $20. Pasteur atali maman pasteur atali pasteur. Fini miss. Ko finamiso na pona koloba nini ko pesa te. Pasteur atelemi a côté na chambre abimi na $20 apesi mundimi akei. Mama pasteur atomboki yo ko bomisa ngai na église na yo elongo église na bango comme église a pasteur. Na église na yo ko bomisa ngai tala boye na boye to ko kufa nzala. Nzambe na bolingo na ye asali ke lobi bandimi bayeli bango mo biloko ba continuer kolia. Plusieurs mois après, moi na bango, oye sengela ki ba futa ya classe wana abeli. Ba kena hôpital, ba médecin batali, ba lobi moi no il faut ba opérer. Malheureusement ba kena na hôpital privé. Opération $3000. Maman pasteur na pasteur ba fandi. $3000 et ko uta wapi? Église à peine tobandi si 60 membres 3000 et ko uta wapi balobi soki dans 3 jours tu opérer moi na te moi na kokufa pasteur a chaîné asali soki nini et comme 3e jour amoni gaga ba zui mwana oh bokena ye wapi ote tokena ye gaga bake ba koti na salle d'op ba opérer mwana ba bimisie monsieur papa. Intervention et réussir. Intervention et réussir. Si koyo to sala nini na zapene loko foot ya kosimbi sabino te we kokokana na $3000. Ce n'est même pas un problème. Kendo kota na bureau wana. Docteur azoluka yo. Docteur azoluka ngai akomi kuna. Akoti mutu. Na papa fandi. Est-ce que yebi ngai? En tout cas, nazoye bali susute. Alobi, obandaka ko sala évangélisation. Tokutani na nzela ote ingai. Na landa na église na yote. Mais na bongola ki mutema na kota ki na église mususu. Et ba prière yo salaka parce que c'était un étudiant. Abi nazalaki étudiant na médecine, na silisa. Naza spécialiste, naza chirurgien. Natangi saka na poto. Natangi saka na ba pays Afrique, natangi saka pa na Kinshasa. Naza neti moninga ya kolo hôpital o tangu na ye. Na moni yo, na tudi tato ayeli nini ba expliquer ngai moko na zui mwana na yo, na prendre ye en charge, na futi mbongo nyoso, na opérer ye. Pasteur a fukami, maman pasteur a fukami, pasteur a se rappelé, ayebisi mo si na ye, au moni $20. Moi salobi, nzamali biso. Alléluia. $20 et boti combien? Et ça même pas fois 10. Et ça même pas fois 100. 3000. Donc pour dire que Zambé, ce qui a sengui au sacrifice, attends-toi à ce que asala eloko oyo ekoleke la mayele na batu. Oyo ekoleke la même mayele na yo moko. Mais l'essentiel ezali ete opesa na motema na yo. Bible lobi bandimi ya Macédoine, ils se sont donnés eux-mêmes. Papa yebise ki biso ngo dimanche. Bami avant bakaba, bami kaba kina nu bango moko epai na Nzambe, pe epai na basali na Nzambe, pe tangu ba pesi, ba pesa ki au-delà. Ndeko tango linga kopesa sacrifice. Est-ce que na motema na yo oyo kaka bolingo po na Nzambe? Oyo kaka esengo tango zo pesa sacrifice. C'est vrai que sacrifice est ça la capacité.
Mais tant que vous faites un sacrifice, est-ce que vous faites le meilleur de toi-même? Est-ce que tant que vous faites un sacrifice, vous faites ça avec foi? Foi na mutu na nzambe, to foi na maloba ya mutu na nzambe. Ce que vous avez besoin sacrifice na yo, et sepelisa nzambe, sacrifice na yo, et soit impact, et changer vie na yo. Salela makambo oyo misatu. Okomona ndenge nzambe akopambola yo. Amen. Tobeteli Yesu Kristo maboko makasi. Totelemi tobondela. Totelemi tobondela. Telema. Mutu afanda te. Soko ofuka mofukami. Soko kolala na se olali. Mais tobondela. Église pesa munene. Soko kotambola. Poza la libre bondela malamu. Parce que bamisu babanga kao mutaza pembeni na ngako yoka. Oko kotambola. Po okende ko solo na nzambe na intimité, okota dans les secrets. Ndeko tozo bondela. Yebisa nzambe. Kolandisa maloba oyo. Kolo pesa ngai motema ya esengo. Tangu nazali ko kaba. Tangu nazali ko pesa sacrifice. Tangu nazali ko offrir epai na mutu. Nzambe pesa ngai bolingo. Pesa ngai esengo. Nakaba na ko ima te. Na sala sacrifice na ko ima te. Tobondeli na kombo na Yesu, haleluya. Yahweh. Toyekoli. Poko na lelo ete mwasi oyo ya Sarepta. Veuve oyo ya Sarepta. Tango azalaki ko pesa sacrifice na ye. Apesaki yango na bolingo. Apesaki yango na esengo. Atako ezalaki pasi. Atako ezalaki. Oyo ezalaki ya suka na ye. Menkolo apesaki yango na ko ima te. Elle a donné avec son cœur. Elle a donné avec amour. Elle a donné avec joie. Kolo, longola ko ima kati na ngai. Tangu nazali ko pesa na calculer te. Tangu nazali ko pesa na ima te. Tangu nazali ko pesa nazala na doute te, na kanga motema te, kasi na pesa na esengo. Kasi na pesa na esengo. Pona yebi nani oyo naza kopesa. Kolo kokaba ezali likabo ezali kouta kati na yo epai na yo likabo ya libéralité. Seigneur, pesa ngai ton ya libéralité. Pesa ngai un esprit de libéralité. Tangu nazali kokaba nakaba na esengo, nakaba na bolingo, nakaba na ko ima te. Yahweh naza na posa na yo. Yahweh naza na posa na yo. Kotisanga na dimension ya sika. Dimension ya libéralité. Dimension ya amour. Kono kotisanga na dimension ya sika. Ya kokaba sans murmurer. Ya kokaba sans se soucier du lendemain. Bandimi ya Macédoine. Ya boba kabela nzambe. Bami kabaki mobimba epai na yo. Kolo nazaya yo. Nazala ya yo. Nazala ya yo. Nazala ya yo. Nakabela yo na bolingo. Na motema na ngai mobimba. Yahweh nazala ya yo. Kolo nazala ya yo. Pesa ngai molimo ya kokaba. Pesa ngai bolingo ya kokaba. Kolo nazala ya yo. Na mobimba na ngai nyonso po na yo. Nyonso ya ngai ezala po na yo. Nako ima te. Nako lela te. Kasi nyonso ezala po na yo. Nyonso ezala po na yo. Nyonso ezala po na yo. Nyonso ezala po na yo Yahweh. Nyonso ezala po na yo. Kolo pesanga bolingo.
Bolingo ya kokaba. Bolingo ya kosala bolamu. Bolingo na mipesa ngai moko pona yo. Yahweh, pesanga molimo ya sika. Un esprit de libéralité. Un esprit de libéralité. Un esprit de libéralité. Un esprit de libéralité. Église Nabiso, tous un esprit à libéralité. Tous un esprit à libéralité. Au nom de Kozama Lille. Kozama Lille. Bible Lobi, photos à la fervent d'esprit. Tu vas couper la moto. Tant que tu as bondela. Année oyo. Eza. Année d'expansion. Et sengeli na biso to ya munene. Et sengeli na biso to funguama. Toza ko bondela sikoyo. Et tes zambe à étendre biso. Alors bito étendre ba limite na biso. To bondela nzambe. Apesa biso ba moyen. Ba moyen pour to somba. Ba moyen pour to somba mapango. Oye ko permettre biso to ya munene. Toyebi défi o tozana yango. Mondenge o tozali ya ko somba na ngambo oyo. Yebi sa nzambe. Na lingi ngai pe na se sacrifier. Na lingi ngai pe na participer. Na lingi ngai pe tangu lupangu oyo ko somba ma. Nazala fier ya koloba par na ngai pe kotaki na cha ya lupangu oyo to bondeli na kombo na Yesu haleluya. To banzambe pesanga ba moyen pesanga imakoki yo lobi na biso na expansion to ba ko étendre ba limite na biso to lingi to étendre ba limite ya lupangu na biso to lingi to étendre ba limite ya église na biso zambe pesa ba moyen. Pesa ba moyen. Pesa ngai ba moyen na contribuer pour na achat ya parcelle. Pesa ngai ba moyen na contribuer pour église na biso ya munene. Enda ya baba ora kantara bakori. Ibe ya baba ora kantara bakori ya mana oro bobo. Enda ya baba era kantara bakori ya mana era baba. Imara baba era kantara bakori ya mana emba ya baba. Eh Yahweh. Eh Yahweh. Tolingi to étendre ma limite. Tolingi to étendre ma limite. Zambe pourvoir. Pourvoir. Pambola mwana na moko na moko. Pambola ngai Yahweh. Poete na eba ko contribuer. Poete na eba ko participer. Na achat ya parcelle. Zambe pesa ngai ba moyen. Pesa ngai makoki. Na eba ko pesa avec libéralité. Na eba ko pesa avec amour. Pour te atteindre. Pour te atteindre. Pour te atteindre expansion. Eh Yahweh. Multiplier. Multiplier ma voir na biso. Multiplier ma moyen na biso. Pour être toi eba ko somba. Yahweh tozana défi. Tozana défi. Ya kosomba mapango eza zinga zinga na biso. Natina ete to eba ko s'étendre. Natina ete to eba ko ya munene. Yahweh pesa biso ba moyen. Esika tozali kolo ekomi moke. Na neo ya expansion, tozali ko multiplier ba nombre même ya ba fidèle. Kolo esika ekomi moke. Tolingi étendre biso. Tolingi étendre ba limite na biso. Tolingi tozali na plus d'espace. Lokola ba fils de prophète oyo ba yebisi bosakoli esika oyo tozali ezali susu malamu te. Pesa biso ba moyen tobima tokende kokata banzete totonga temple ya munene koleka. Eh Yahweh totie motema epai na yo. Totie motema epai na yo. Moko na moko se sacrifier. Moko na moko apesa le meilleur de lui-même. Moko na moko apesa oyo esengeli po ete église na biso ya munene. Po ete toyeba ko acquérir ba nouvelle.
possession. Toyeba ko étendre ba limite na biso. Eh Yahweh. Toza na posa na yo. Eh Yahweh. Toza na posa na yo. Pesa biso ba moyen. Pesa biso ba moyen. Pesa biso ba moyen. Toyeba ko somba. Pesa biso ba moyen. Toyeba ko étendre ba limite na biso. Kola ni sama vision pesa ki biso na ane. Kolo. Kolo. Pambola. Pambola ngai. Pambola ngai. Pambola ngai. Pesa ngai ba moyen. Poete toyeba ko étendre ba limite ya église na biso. Kolo na mutu mususu te. Pesa ndengai. Na mutu mususu te. Pesa ndengai. Pesa ndengai. Pesa ndengai. Esprit ya libéralité. Toi ya libéralité. Pour toi va qu'on soutenir mon salaud. Pour toi va qu'on soutenir vision. Acteur ya liboso. Katina vision ezangai. Acteur ya liboso. Katina vision ezalingai. Yahweh pesa makoki. Pesa makoki. Pesa makoki. Poto yeba ko étendre ba limite na biso. Le lengo sengi na biso. Le lengo senga ki na mosali na yo. Na Esaïe 53. To yeba ko étendre. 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 To yeba ko étendre ba limite na biso. Na kombo na Yesu. Ibara baba era. Endo ya baba era kantara bakori. Endo ya baba era kantara bakori amana. Ibe ya baba ora kantara bakori amana eba ya baba. Yahweh. Yahweh sala. Yahweh pesa makoki. Pesa makoki. Pesa makoki. Poto eba ko étendre ba limite na biso. Poto eba ko étendre ba limite na biso. Poto eba ko étendre ba limite na biso. Au nom de Sikoyo. Tozo sa la prière à autorité. Bible lobby. Ezana batu mususu. Oyo pauvreté. Etinda kabango ba pesa muke. Mais Bible pèse ebisa biso. Que celui qui donne libéralement devient plus riche. Donc ne kotele me la molimo pauvreté. Boko na boko ke ne kotele me la molimo pauvreté na bomo inaye. Boko na boko ke ne kotele me la molimo ya pauvreté na église na biso. To benga na yango esika bikeke ne bisika bikauki na kombo na Yesu to boneli haleluya. So autorité likolo ya pauvreté. Pauvreté est encore obligé au pesa muke. Bible lobby. Proverbe ezoloba. La pauvreté nous oblige à donner peu. Yebisa nzambe. Pauvreté. Yo pauvreté. Yo pauvreté. Ozali kotindika ngana pesa muke. Na bengani yo na bomo inangai. Na bengani esprit ya pauvreté na bomo inangai. Na bengani esprit ya pauvreté na bomo inangai. Na kombo na Yesu. Bible lobby, celui qui épargne à l'excès ne fait que s'appauvrir. Na bengani. Molimo ya épargne à l'excès. Molimo ya épargne à l'excès. Na bengani yango. Na kombo na Yesu Christ. Molimo ya épargne à l'excès. Na bengani yango na bomo inangai. Ele kwa mosika ya ndaku na ngai. Ele kwa mosika ya ba réserve na ngai. Ekende bisika bikauki na kombo na Yesu. Esprit ya pauvreté. On est obligé ngai. Na pesa avec ma calcul. Na bengani yango.
Nabengani yango. Ekende bisika bikauki na kombo na Yesu. Ekende bisika bikauki na kombo na Yesu. Pauvreté na bombo ya bandimi. Pauvreté na bombo ya mondimi moko na moko. Na ndaku ya bana nzambe. Na ndaku ya balongi bilimo. Nabengani pauvreté. Nabengani pauvreté. Nabengani pauvreté. Nabengani pauvreté. Na kombo na Yesu. Nabengani pauvreté na ndaku na ngai. Nabengani pauvreté na ba projet na ngai. Nabengani pauvreté na ba entreprise na ngai. Nabengani pauvreté na commerce na ngai. Nabengani pauvreté na kombo na Yesu. Yo bolimo ya bokauki. Yo bolimo ya bokauki. Nabengani yo. Bima na bomo ina ngai. Bima na ndaku na ngai. Na bisika bikauki na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Yo pauvreté, quelle que soit l'origine na yo. Quelle que soit l'origine na yo. Atako eza pauvreté ya famille. Na bengani yango. Ekende bisika bikauki na kombo na Yesu. Soki eza pauvreté ya quartier. Na bengani yango. Ekende bisika bikauki na kombo na Yesu. Soki eza pauvreté ya mboka Congo. Na bengani yango. Ekende bisika bikauki na kombo na Yesu. Soki eza pauvreté. Soki eza pauvreté. Euti na bakoko na ngai. Euti na bakoko ya bakoko na ngai. Na bengani yango. Ekende bisika bikauki na kombo na Yesu. Au nom de Bible lobi, la pauvreté nous oblige à donner peu. Mais moi, Sioyo, avec le peu qu'elle avait, elle a sacrifié. Yebisa nzambe. Pesangaï don, il y a libéralité. Pesangaï esprit, il y a sacrifice. Pour aider, quand il faudra sacrifier, tango ekozala ete na pesa. Na pesa na ko ima te. Na pesa na ko kanga motema te. To bondeli na kombo na Yesu haleluya. Eh Yahweh. La pauvreté oblige certaines personnes à donner peu. Et dans le texte que nous venons de lire, Yahweh, nous voyons à Sarepta, azalaki nango muke, mais pauvreté et empêcha qui était kopesa. Yango lele eko benga na milimo mabe. Esprit ya pauvreté, esprit ya égoïsme, esprit ya bolingo na mbongo. Oyo kopekisa ngai kokaba, oyo kopekisa ngai ba sacrifice quand il faudra le faire. Na bengani yango. Ekende bisika bikauki na kombo na Yesu. Neko bondela, bondela, bengana molima pauvreté na bomo ina yo. Bengana molima pauvreté na bomo ina yo. Bengana molima pauvreté na ndaku na yo. Bengana molima ya pauvreté. Oye kopekisa yo kokaba. Oye kopekisa yo kosala ba sacrifice. Bengana yango. Bengana yango na bomo ina yo. Bengana yango na ndaku na yo. Bengana yango kati na yo. Molimo na pauvreté, molimo na égoïsme. Ebima na kombo na Yesu. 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 Égoïsme na bomo inangai. Pauvreté na bomo inangai. Oezo poussenga na zala égoïste. Oezo poussenga ngai ba kokabate po eza muke. Na bengani yango na kombo na Yesu. Na bengani yango na bomo inangai na kombo na Yesu Kristo. Na bengani yango na bomo inangai na kombo na Yesu Kristo. Na bengani pauvreté
Na bengani égoïsme. Na bengani bolingo ya mbongo. Na bomo inangai. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Bible dit celui qui épargne à l'excès s'appauvrit. Mais celui qui donne libéralement devient plus riche. Oya zana posa ko koma riche. Tozo sala prière. Yebisa Nzambe. Pesanga esprit à libéralité. Kotisa kati na ngai esprit à libéralité. Nazala capable ya kokaba. Nazala capable ya kopesa. Même tango ekokute ngai, même tango ekozala sacrifice pour na ngai, Nzambe pesa ngai esprit ya libéralité. Tobondeli na kombo na Yesu, haleluya. Awe na kombo na Yesu. Pesa ngai kolo molimo ya libéralité. Poète Bible lobi, celui qui donne libéralement devient plus riche. Yahweh, pesanga esprit à libéralité. Yahweh, pesanga esprit à libéralité. Soki na kozala riche, nazala riche pour na ngai moko te, mais nazala riche pour na batu mususu. Nazala riche pour na yeba kokaba. Nazala riche pour na yeba kosala ba sacrifice. Nazala riche poete batu bakozala nzinga na ngai balela te. Ezala na lingomba elela te. À cause ya richesse okopesa ngai, Yahweh, église na yo elela te. À cause ya richesse okopesa ngai, Nzambe bana na yo, bana na Nzambe balela te. À cause ya richesse okopesa ngai, à cause ya richesse okopesa ngai, Nzambe indigent azala lisusu te na kati ya église. À cause ya richesse okopesa ngai, Yahweh, Yahweh, bato basepela na lipamboli okopesa ngai. Église esepela na lipamboli okopesa ngai. Congo esepela na richesse okopesa ngai. Pesanga esprit à libéralité. Pesanga esprit à libéralité. Pesanga esprit à libéralité. Pesanga esprit à libéralité. Nazala ko calculer te. Nazala ko hésiter te. Quand il va s'agir de donner, quand il va s'agir de sacrifier, Zambé, nazala na molimo ko hésiter te. Nabeta tembete. Nasala ba calcul te. Pesanga esprit à libéralité. Pesanga esprit à libéralité. Pesanga esprit à libéralité. Pesanga esprit à libéralité. Bozui nangai ezala bozui ya batu nyonso. Bible elobi tango eteni moko ya nzoto epambolami, nzoto mobimba esepeli, nzoto mobimba epambolami. Seigneur, ezala bongo mpona bomoi na ngai na kombo na Yesu Kristo. Soki opamboli ngai, Nzambe nakanga maboko te, nakanga misu te tango bosenga ezali, nakanga loboko te tango bosenga ezali. Mais pesanga esprit à libéralité. Pesanga esprit à libéralité. Pesanga esprit à libéralité. Au nom de Sikoyo, moko na moko kokende ko remercier Nzambe. Pona oyo toyoki. Moko na moko kokende ko pesa Nzambe merci. Pona esprit à sacrifice, esprit à libéralité. Oyo apesi na moko to bondeli na kombo na Yesu, haleluya.
Amen, amen. Poveti maboko, poveti maboko. Gloire au Seigneur. Alléluia. Sima ya koka lobanzambe panabiso. Topesa action de grâce pour la commission nzambe. Merci pour la nyoso. Merci pour la lobanaye. Merci pour la délivrance. Alors bongisa action de grâce ya malamu. Karibu yaka obonzela nzambe. Action de grâce. Merci. Tolingi topesa bafande pana biso topesa bafande kata enveloppe. Soki na lozwa enveloppe ete tombola loboko na yo ba protocole bakopesa yo. Et bongo soki ozwa enveloppe na kati toza na bon komi kombo na yo. Otie pe jour na date ya lelo. Bibika liboso eza moko na zomi. Toza na rubrique ya offrande bible lobi kuya na ndako ya Nzambe pamba pamba te. Toza na rubrique ya don. Pour arrêter côté en enveloppe été, bakotia panier, tokopambola ye. Tous en rubrique Mons Olivier, soutien projet, évangélisation, musicien, fonds de mission, fonds spécial, la souka, otier total général, et simaya bon abisso, sokozan a sujet de prière, okokoma, papa nabisso, pasteur Joseph Zawana kobonde la bona yo, soko silisi, ozong signon souka enveloppe otobonde la. Nous tombons l'enveloppe na biso. Seigneur, merci pour ta bonté pour ce soir. Si que tes Nzambe offrande à biso apoko lelo et attirer présence dans la vie à moko na moko Seigneur. Offrande apoko Nzambe et sale ke nkolo okita na vie à mutu moko na poko lelo. Oza Nzamba bilaka. Na kombo na Yesu Kristo. Amen, amen. Alors tozo tia enveloppe awa. Karibu. Okay. Ah, tozo tia ba enveloppe, kala dis tozo tia kun. Beti maboko pour le coup Nzambe, beta maboko Nzamba za bien. Alors avant d'appeler sa parole pas papa Josué, nazo rappeler que lobi lisuto okutana awa. Na mole batu ebele bazoya te na ebite soke zanini. Nzamba sunga biso to ebisa bandeko no ba comprendre te que lobi bazanga te biso nyonso to bénéficier na enseignement oui. Alors, deuxième communiqué, je crois que Dadi, à l'Obagango, sous dimanche, et ça pour un billet, il y a célébration Pâques. Il y a ça papa na biso, ma fait confiance. Vraiment, tout ça, la news, tout somba, billet. C'est pour honorer aussi au papa, à Zoé Bisabiso. Tout somba,
bande koto somme. Donc soko lingi mona administrateur d'asima bien mogoza na 10 000 francs. 5 dollars à pamba. Alléluia. Voilà. Donc to bengi papa Josué. To beti maboko. Babi bete lankolo maboko ko bete na papa Josué te bete lankolo. Amen. Nzambe apambola papa na biso cordon na biso ancien Vicky pona matea o ya te biso ndenge tokoki ko attirer faveur ya Nzambe na bomo na biso à travers sacrifice. Biso no so ndenge to vandi awa tozana posa ya faveur na Nzambe, bienveillance ya Nzambe. Tozana posa nango. Eloko sepeli singa na moni kuna simbo solo kwa bwana église te. Na moni kuna ba téléphone makamtolo ba ezo concerné bino kuna te. Alors moi so ya pesa ki sacrifice eloko ezo lekelanga na moment moko daki très difficile. Moment où passe économie za parteur carburant za komata makambo mais yango a risque ki makambo ezo tambola malamu te. Mende moment wana moi so ya pesa ki sacrifice na et sacrifice na et attirer faveur et arrêter les lois et puis et sali ki abondance eza ananda kunae. Nazo pesa yo enveloppe na moment oyo o risqué. Surtout yo motozo préparer makamuna libala oza aposa faveur na Nzambe. L'air moko lo babi ndenge to zimbongo ya salto comprendre eza faveur na Nzambe. David est devenu grand par la faveur de Dieu. Akwa kwa munene nini? Abotama na libota munene était akoma président de la République, ezaki faveur ya Nzambe. Faveur ya Nzambe za na tango batu na yo, bat bazo construire, yo zo construire tango simeza ya koma tolobi non, c'est la faveur de Dieu. Faveur ya Nzambe za bien pe po na ba étude non na université. Na moni de remonta auto sa licence na droit na campus asala ki examen te. Azaki na kata salte et puis ayebi professeur na bangata monter à mabe. Mais baninga ne ba bengi na inikini ba bisi to moni kombo na yo oliki na première session. Ayer bi me passe nanga moko nazo kama na ye na snabi wana za faveur ya Nzambe. Esokolo ba men. Alors zo enveloppe no yo moko okoya kozongisa ngo vendredi. Soko za na poser attirer faveur ya grandeur. Faveur na construction, na ba faire na yo, na ba étude na yo. Oza obligé ya kochela ngo sacrifice pour attirer faveur ya Nzambe. Alors ya go s'en faire rapidement. Maté ça clair, mettre en pratique. Batu na yo pourquoi zotonga lero yo mboke za pasi boy. Faveur ya Nzambe salaka okot na salle d'op. Pesa mam edenga pa ozoba na edenga pesa. Faveur ya Nzambe esalaka obala ndenge nini? Ozwa garantie andako ndenge ni okomona makambo faveur esalaka. Faveur ya Nzambe esalaka. Namona moto bakangi na hôpital na 51 heures. Asali 2 mois na 51 heures. Mbongo kofuta ezate. Babi parisien moko ayaki. Akei kuna na bureau administratif atuni. Banani bazana bakawa. Baumeli bazobi mate. Baebise moi soyo. Il faut foutre cela $1,500. Balobi a fouti. Aboyi kutu amona na mwasi yango. Mwasi ana ye ba yebise ke moto moko a fouti pona yo. Iza faveur ya Nzambe. Aboyi ba mona na. Ba mona ni te. Me ba ye ko yebise ke mama ko okende moto moko aboyi komi mondi sa me a fouti pona yo. Faveur na Nzambe. Et ya bazo pesa bato no so visa te me yo mutoza na premier voyage. Balobi na neni yo zu visa oyebisa bango eza faveur. Ndenge bayemba eza likambo ngolu. Zwa sacrifice mettre mateya oyo en pratique. Okomona ndenge faveur. Pesa moto musu enveloppe na esoki. O zangi yango. Est-ce que tuko betela nkolo maboko makasi? Nzamba pambola yo pona ba sacrifice na yo. O nyonso sa sacrifice tika na 4 jours sacrifice na yo ebemela o délivrance. Na raté amen na yo.
Nalobi na raté amen na yo. O sala before. Nga akutai na mama moko. Na mama. Lobi neno mona ni te bisinga. Ah pasteur. Lobi musale zaki mwe bele mena roya lobi. Roya lobi neni. Bongo lelo. Abi lelo mercredi. Ah na ebaki lisusu te. Me yazaka na likanisi aroya lobi. Lobi ayakite. Lelo zaki na ngona makanisi te. Aroya lobi. Donc yo zoya isa sacrifice. Tika na 4 journées oyo ndenge tolobi sacrifice et même ma délivrance na makambo na yo. Alors totelemi poto clôturer. Kobo sanate ba oyo nan bazongi cité mbongo na bango pona construction na kanisi pasteur Nestor azana sokaki na enveloppe na yo ya première tranche. Kutana pasteur Nestor opesi yango ekozala malamu. Et invité pe bato mosulobi na priyo tokosambela lokwa momesano enzamba kosala biso ngolo. Ba benga mpona kote ya samedi oyo babongama département oyo. Oh, ben intercesseur bozala na motuke samedi eza tourna bido. Seigneur, tozana posa faveur na vie na biso. Mutu moko te oyo azotambo na sa mokili oyo akoki koboya faveur na yo. Faveur na onde facilitaka biso tâche. Faveur na yo ekomisaka makambo ezalaki impossible ekomisango possible. Faveur na yo efacilitaka biso makambo oyo tokoka kosala te. Tozana posa ko attirer faveur na yo. Tozana posa ya komona impact ya délivrance na nzela ya sacrifice. Ndenge tozoya tozosala sacrifice. Kotika makambo nyonso koya na présence na yo. Mema délivrance na domaine moko na moko ya vie ya moto. Nzambe ya papa Beni Amuli. Tala peuple bazanga makambo kosala te. Mais ba se disposer à cause de la présence d'ayo. Pesa biso lisusu temps, yo ndoza mettre temps. Soki to kutani lobi na pourquoi. Seigneur, to kozanga ko rendre action de grâce te. Zonga na moko na kimia. O tozo kita na repas le soir. Seigneur, et contribuer pour la santé. To bonne libongo au nom de Jésus. Amen. Nzamba pa molope noza molongi. Oza pena molongi yonde nzambe va compter yo parmi